bazal. Les charismatiques, les pasteurs, non, Azana Kisasa. Tchatumba Azaki Mutu, on a poto ba beta na forme nyoso pona Vital Kamerhe depuis 2013. Siko lelo bazu bokonzi. Akosala nini? Ifa kita ake kosala ba bengi yake bangomba bengi ake ye moto ba bengi yake no sala. Est-ce que na mutukutu Tiki Tchatumba ke okufa yo moko tikali awa. Ye kutu mutache kabila na mulangi kuna ake basala eloko te bongo ngana koba. Na koba te na le moment pour Azana raison pour boketu azolo bango na poto awo na eso. Mama makambu boketu azo finga batu na poto awo na eso. Na oyo Tchatumba zolo na kisa wa pesa les plus forts, les plus dangereux bana bayoko. Mama na yo tout fina yo président de la République tala matama Tala moto. Tala motu nyama iretre yo ko na toilette papa pete. Est-ce que na o Tchatumba zolo ba na o wana wa pesa malamu. Attendez, wana boketu azoko s'adresser à une personne mais Tchatumba azolo bela bana pot na biso na yo toza impliqué parce que makamba zolo ba on dirait azo misaba secret ya bana poto azoko humilier bana poto nanga na yo wana boketu azo finga président mais Tchatumba o azolo bango pour na bana poto nyonso do valeur bana poto na kini eza susute. Non to s'est trompé. Azolo bango na mutu moko te azolo bango na tata ya ba congolais nyonso. Qui est le président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo. Batu ba vota ki na batu ba vota ki était ba content na ba men content aza président na bango. Aza roi ozo finga papa na bino. Papa na bino ata subaka. Papa na bino ata za na ba défense atambola na beki. Est-ce que eza malamo divulguer mutakane libanda? Mais tout temps na Bible mutakala ya Noé, moi no alobaki mabe pona mutakala ya Noé. Monde balakele mabe te vine beba. Alobaki na atalaki mutakala ya Noé yemo. C'est un père de la nation. Bato azo croire na ye, bato azo mona azo représenter biso na États-Unis wapi même si on a un problème. Est-ce que posséder ça yangona? Est-ce que na insir non anda koyoka? Est-ce que banda lobi ko échanger ni? Alongo président de la République, il reste notre président de la République. Mais par contre, oyo Tchatumba zoloba, eza makamba zoloba misana, bongo makamba zoloba kosi yo sala musani, na tulo kute puino atuna abinote. Tuna mama oya ménage, ba so passe ya musala ba famille zolo ba musu ba sesa ka famille te po ba kanga famille ndoki. Oh non, maman na zandoki, maman Liliana. To bota milo na makini ba to so bazaki bata mbongo te. Ba bata moyenne classe bazalaki. Bata classe normale ba alaki. Est-ce que so mama bino bokola bino 10 na pasi? Le loyo po komi na poto kote na kata église à pasteur songolo oya yebiote abenga maman tata na ndoki yo kura na bloka ndengona. Ce qui maman na zandoki c'est que yo poza ndoki po yemta bokoli. Siko pasteur mtazolo ba me yepe na ndako musuba ne bazaba lesbienne. Yepe na ndako musuba na moi sina beta ka pour la plupart pasteur basi beta ka bango. Nyoso tu wana akosala yango te azuyango ba noche la bino. Siko bino ta bokofana bokomo lokola nzambe. Et puis, on a muto le loko mona obina seki ba vite ngai na éviter laisser partir mon peuple ba inviter dans l'église moko na kotu na kutif photo pasteur ya munene acha boko a oseka ngabi oh nzambe kaka mais oh abomination oh ma bible le va to représenter nzambe ni na photo ni na voix ni na image pasteur oseka na la kata photo ngabi moni église abato parce que l'église ndengona nous on peut pas rentrer ça parce que tozo comprendre que l'église on est ya et puis nzambe azo sambela na so nzamba solo maman Liliana ninga o tozoka par exemple nzambe ya kabundwa lesa yo ebi nzambe ne soka nzambe nini bongo zo benga nzambe ne ndenge ni yo zo benga omona o nzambe ya intel pasteur azo landa ngai nsikatenda yo ebi nzambe nga soka zanani o nzambe mama sel nzambe papa songolo les rêves congolais yango biso zaki na ko dénoncer yango ya koloba Ndeko Balandi a 3 fois W Congo Univers TV. Franchement, comme je vous dis, Nazali comblé de joie. Il y a retrouvé bino lisusu lelo na mokolo lelo nengenza maseli bisongolu tous na bon moyen. En tout cas, nengena lobaka toujours bienvenue dans votre émission Musomi Bamboka qui est toujours présentée par moi, votre humble servante la sœur Liliana Sansa. Et lelo na yambeli bino invité moko bino mo déjà bozo mona na yambeli bino l'imbattable Chora Mboma on a qui déjà copé sa mbote pour bondima ke azali na kati émission na biso ya Bonsomi Bamboka mbote papa Bonsomi Bamboka Congo Univers maman Liliana na sepeli mix ça fait longtemps hein? Ouais, ça fait un bail Nazali na sepeli mingi batu nyosu balingaka bo Bonsomi Bamboka surtout ba sportif au baza partout éparpillé partout dans le monde au baza na 100 congolais ba se retrouve ka tangu la voix et la bouche autorisée na bino lobaka maître Churambo Malembatable tozana yo ba question za yo ba réponse za yangai tous les coups sont permis. Merci Bandeko Balandi pour comprendre que présence il y a imbattable boyebi ba efeni sara lelo des achos. Alors tozaka kanakati émission na biso ndenge na ebisa kamino Bonsomi Bamboka ezali émission oyo to pesa bino politique ya mboka na biso. Qu'est-ce qui se passe na kati ya mboka na biso ndenge na lobaka ba information oyo utaka na kati ya source. Alors papa lelo parce que tozo lobela likambo eza à la in likambo ya 100 jours.
Donc toyambi yo parce que zali pe moko oyo olobelaka makambo mboka avant kuna kota wana ndatuna mutuna moko yo kete nake wapi oh bongo lipasa no azab chatumba zabe les charismatiques les pasteurs no azana kisasa chatumba azaki mutu o na poto ba beta na forme nyoso pona Vital Kamerhe depuis 2013 siko lelo bazu bokonzi akosala nini ifa kita ake kosala babengi yake bango babengi ye ake ye moto babengi yake no sala tout c'est là siko laisser partir mon peuple ngo ezaki ya chatumba ye moko bien ezaki ya bino ensemble. Non, laissez partir mon peuple ye moni afandiao. Ye zalaki ngai, ye zalaki chatumba, zalaki. Mais fallait yo po kitana ye yo po obanga. Non. Ah! Est-ce que na mutukutu ki chatumba ke okufa yo moko tikali awa. Ye kutu mutache kabila na mulangi kuna ake basale longo te bongo ngana robaka. Na robaka te. Non, le moment opportun, moment où ego singa to kita to kozana biso na mais bientôt to kozala na kisasa. Parce que chatumba so tozota na ba émission ndenge azobenga bino le mina bino boya en plus modèle chatumba zo sosola bino zo finga bino na poto ba misala bosala kana ya kotelema tout ça réaction eza nini na ba propos ya chatumba ndenge zo finga bana poto bosaka musala bakoko pona bana basi basaka ba ménage mibali botelema ka sécurité tout ça muninga na yo oyo avai na poto mais azo sabola bino na sa réaction eza naza na deux volets à répondre yo na question wana premier volet zali bato nyoso balaki na nous toucher pona ba propos wana balimbisa. C'est notre frère eza mamususu moni azande kona biso makampa zoloba musu eza nango ya normal sur 10 si ça lobi eza bien mais ba o moni toucha ki bango tant que ba congolais o ba se retrouver na makambo wana tout de suite ebisa ki déjà ça longoli pédale mais c'est bon déjà ça passe les gens asayoki azolo bango li souté mais deuxième fois nango ezali azana raison pour boketu azolo bango na poto ao na eso mama makambo boketu azo finga na poto ao na eso na oyo chatumba zolo na kisa wa pesa les plus forts les plus dangereux bana bayok mama na yo tout fina yo président de la république tala matama tala motu nyama iretre yo ko ke na toilette ba papet est-ce que na o chatumba zolo ba na o wana wa pesa malamu attendez wana boketu azoko s'adresser à une personne mais chatumba azolo bela bana pot na biso na yo toza impliqué parce que makamba zolo ba on dirait azo ça ba secret ya bana poto azoko humilier bana poto nanga na yo wana boketu azo finga président mais chatumba oyo azolo ba ngo pour na bana poto nyoso do valeur bana poto na kini eza susute non to s'est trompé azolo bango na mutu moko te azolo bango na tata ya ba congolais nyoso qui est le président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo batu ba vota ki na batu ba vota ki était ba content na ba men content aza président na bango azolo ko ozofinga papa na bino ata subaka papa na bino ata za na ba défense atambolaka na beki est-ce que eza malamo divulguer mutakane libanda mito tanga na Bible mutakala ya Noé mwana alobaki mabe pona mutakala ya Noé monde balakele mabe te vine beba alobaki na atalaki mutakala ya Noé yemo c'est un père de la nation bato azo croire na ye bato azo mona azo représenter biso na États-Unis wapi même si on a un problème est-ce que posséder ça yango wana est-ce que na insir non anda koyoka est-ce que banda lobi ko échanger ni alongo président de la République il reste notre président de la République mais par contre oyo chatumba zoloba eza makamba zoloba misana bongo makamba zoloba kosi yo sala musani na tulo kute pino tuna binote tuna mama oya ménage ba so passe ya musala ménage chatumba zoloba ngo tala musala sécurité biso to sala kango pe mais tala musala wana pas soko telemika panda 10 ans makole ko molenga siko makole lenga yo na poto ao okufila wa bon yo yebisanga siko bata sans compter bata plonge na bata singa singa système échappe mama siko yebisanga ba musala nyoso eza pasi makasi eza musala moko pénible pesa na pénibilité moko ya kosakana te yango balobi ke to kono sala ngo na mboka na biso po kuna to kozala mie mais yo déjà ozolo bango ozoko donc ce qui na comprendre bien ozoko appuyer na ozoko appuyer ba propos ya chatumba mais nazoko appuyer ngo parce que ya zolo ba sans ngana zolo bela siko nalobi azolo bango na ndenga ko dénigrer azolo bango te na ndenga ko inviter bato ngana zoko inviter ke bato ba comprendre que misala wana eza pasi toko ke na mboka na biso to sala ngo na ndenge mususu d'autres que no sala ngo kuna eko sala imagine est-ce que na mboka ngo ba misala ezali ba espace ezali pour la kopesa bato basala Congo ndenge eza chantier moko ouvert à tout le monde eza na misala eza wana ya kosakana te nalobi ngana za siapde naza siapde awa na poto na sala formation garde rapproché et c'est sur kila kisala na sala te na musala o ngana sali formation nga awa est-ce que ça mabe
est-ce que ba misala ngo ezali parce que bango moko na kuna bazala kisasa bazo sala te yo ndoko uta na poto ndoko ndoko sala ba tukutu bazo sala basala 2 ans et pas ba indie ba futa bango te bakendaka musala bazo sala siko biso ne ezabo futo ya siko na makambo to na poto c'est ça avantage na biso comme makamoni obino boye na poto parce que balobi bino ba na poto on va na poto 30 ans ozozonga na kisasa okesala ka salon de coiffure moi boutique moko ka bosali moi boutique moko olo mema oyo ozwi na poto mais yo oke ozuka oyo osali dépôt ya sima ka oba oteka na kisasa yo ozwi yango obi ko seki singa kasi chatu baza na raison mutu asali 30 ans na poto okeno sala salon de coiffure yo mutu olaza mutu ne za normal 30 ans 28 ans na poto oke ko sala nini restaurant okoyi moko maboite kumbaka bantabati na poto aboli ki aza na raison et bongo ye chatu bazongi sasa amemi nini pa azosala azokombola zando alamuka tongo cravate azokombola zando azwi pousse aotya bapoussière aokombola zando ozo comprendre nous siko biso tolingi bato bazoya na poto lokola bino boye toza na bato basali bakuru ya kolamba na bengango nini awa barestauration ezali awa baza na badiplôme 1 diplôme 2 diplôme 3 na kati ya baneti bapullman wana bagrand hôtel baza na besoin bato te baya kolo ese yo bandotika nango na poto nga na mona mama ebele na barestaurant awa bato basala baservice tracteur baza ebele bacongolaise bakosala yango mpe na congo eza problème ezokoze problème te yaka na cv na yo okosala mosala na yo eloko ezoboma tu cv moto asali 30 aza na cv te mpe ata poto akala baza kolinga kosala te le problème toza nango yango wana cv lokolo eza te okende kosala nini na mboka le problème yango wana soki oza na mosala na okende sala na mboka pas de problème parce que poto akala ezalaki makambo ya basheke makambo ya mayebo makambo ya muyibi yango moni na passé donc poto oyo ezalaki ya kala ezalaki makambo ba jeune ba ele na poto leo bato bazobenga bato na baile na poto bato ayika sika bangulu bavena bato na baina calcul mental banda ba Turquie banda ba Maroc banda ba Afrique du Sud bangola partout ba komi na poto idéologie sika makambo ko benga na bato ndako to kutia na poto bata 30 ans basalango bato chatu bazolo ba 30 ans na poto benga na ndako alemba mutu ebeba akoma ko mela ba 8 9 na gare du nord na gare du midi na Bruxelles mais biso to na poto to lingi suma kamona te et combien muta da res au moins muta ya salika 2 ans 3 ans palais moi si ba vendre stabilité c'est ça nous voulons de l'Europe lobby mutu na kena ndako mais toi tika te poto dans la tu calonde poto muta sala kata somba blouson neuf il y a 15 000 ah mais c'était volé il y a 1000 euros siko poto anengo andeza poto bino bo luka asala bon to sala nano boy bon osala kaka na poto $20 yo zona musala nini bako melanga na émission na C $20 c'est bando yiba mais kasi na so muyibi nde basombaka makam tolo bakaba miyibi parce que muyibi za nde mutu moko ezalaki musala ezako reina ba congolais ya kala mais leo to lingi lisusu ngo to lingi musala to sala ba expertise wana to memango na Congo c'est là où les pommes to za nango yango wana. Ok, merci Bandeko Balandi, toza kaka, tozo koba kaka na imbattable. Tout à l'heure, na landio olobi ke bokechu azo finga batu, mais bino pe na laisser partir mon peuple tango e bandaki. Vous avez pas consulter batu, vous avez pas ko finga président. Et le so bokechu asali ngo pourquoi me boza ngo tout un problème. Non, laisser partir mon peuple zaki démarche mususu, on a démarche spirituelle. Ko sangisa ona makambo te démarche spirituelle ezanini. Ba peuple oya ba congolais église na biso nyoso ezabo église ba Satan. Et la plupart 9 sur 10 églises dans na poto eza dirigées par ba Satan. Les pasteurs tout que vous voyez là ce sont des charlatans. Baza ba escrocs ba mafieux. Mais vous avez ko finga pe ba solo makamba solo prévenir ba répercussion nango ezali. Ce qui yozu na chance à koleka na maboko ba pasteur on a te ba mtu ba leka ba zo ba olanda ngano ba yebi mabana na bango kufa akota na église akina mwasi ne po asambela akomi makango pasteur akomi makango diacre ezebele pasteur ye mokuta zui mundimina ye aye na mwasi présenté yo azesa tanka mukolo mwasi akesa mwasi mais yo kitoko bogolo na mundimina ngo ndenge nini libale panzani combien de personnes ba mbongo combien ba arnaquer nango bato ba famille zole ba msu ba sesa ka famille te po ba kanga famille ndoki oh non maman na zandoki maman Liliana to bota milo na makini bato so bazaki ba mbongo te ba moyenne classe bazalaki bata classe normale ba alaki est-ce que so mabino bokola bino 10 na pasi lelo yo po komi na poto koti na kati église a pasteur songolo oyo ayebi yo te abenga maman tata na ndoki yo kura na bloka ndengona ce qui maman na zandoki c'est que yo poza ndoki po yemta bokoli siko pasteur mtazolo ba me yepe na ndako musuba ne baza ba lesbienne yepe na ndako musuba na moi sina betaka pour la plupart pasteur basi ba betaka bango nyoso tu wana akosala yango te azu yango bando tiela bino siko bino ta bovana bako mo lokola nzambe okazali nzambe te et puis ozobenga muto lelo ko mona obi na seki ba vite ngai na ngutu na éviter laisser partir mon peuple ba inviter na l'église moko na koto na kutif photo pasteur ya munene acha boko aoseka ngabi oh nzambe kaka mais oh c'est abomination oh ma bible le bato ko représenter nzambe ni na photo ni na voix ni na image pasteur aoseka na la carte photo ngabi moni église abato parce que église ndengona nous on peut pas rentrer ça
parce que tozo comprendre que église on eza ya ye et puis nzambe azosambela na soka nzamba solo mama Liliana ninga o tozo ka par exemple nzambe ya kabundu alesa yo ebi nzambe ne soka nzambe nini bongo zo benga nzambe ndenge ni yo zo benga omona o nzambe ya intel pasteur azolanda ngai sikatenda yo ebi nzambe nga soka nani on nzamba mama sel nzamba papa songolo les rêves congolais yango biso zaki na ko dénoncer yango ya koloba démarche wana mona ba chef ofonge ba osala ngope na Bruxelles na frère Tanguy o mona démarche wana Roger Baka osala na Kisasa prophète Ngefa osala na Kisasa c'est eza ba démarche o ba tolembi batu banyoko ami tokoli de toza bato ko se tokomi ko se méfier na bato to ko se méfier te même yo mama Liliana so benga na ndako no po na lia na kumutambo na miel pour ebike ok makamone zala kité ozo comme non solo ba pasteur mba ili biso yango ba ventilier bayaki na baomona mutu ayekaka lobi awa mwendenga zoya bando pese maboko lobi nango mona comment Sabine a présenté l'église ça c'est ma femme Dieu m'a béni voilà ma femme j'étais en États-Unis moi ça Dieu m'a béni avec les enfants comme ça akomo ko sagana bato ba komisi mutu et puis musala nzambe ne mutu engagé bino soki nzambe mutu engagé bino boko senga salaire bino pas nzambe fils de paye faisait pas nzambe siko pas na biso bozoluka na biso premier ministre. C'est là les problèmes. C'est là les problématiques. Yango mutu ko côté les mela bango savons que bazonga na nzela ya nzambe parce que c'est Dieu qui est souverain nzambe de mukolo bato. Peu importe ta vie nous obi balelo zo comprendre été mais nzambe asala ayebi un jour et ko beta na songolo domaine bena songolo pakala. C'est ça ce que nous avons voulu. C'était ça. Ok, d'accord. En tout cas, Bandeko Balandi, Tozo poussana vers la fin. Mais ton coco, si les émissions ont été pour les caméras 100 jours. Eh! 100 jours. Likama elengi ya 100 jours elengi wapi ntamina banda Congo ebanda to mona président Boyete bolimbisa ngai président maman ne congolais papa na ye congolais maman na ye congolais donc na mona ngona nuté na tikala ko mona yango na nuté na mokili oyo président maman na ye congolais papa ezaka ba imposer bino yango to uti na 18 ans ya Kabila 24 ans afdel do yango na mais 100 jours président de la République a côté lobi 100 jours ana ezo simba po ezo simba déjà Franck Diongo bazali parce que banzela ngo tozo mona banzela ngo Franck Diongo abimi azaki na prison Kabila mutakanga arbitrairement to baki na kangela kete et jeune Dio Mindongala bakanga ki epamba lobio aviola mais kasi eza l'ende ba sujet na lobaki zela et jeune Dio Mindongala balobaki o aviola ki bana batu mutasala ki procès na Francis Kalombo azaka na biso na France asenta mona kestera wana poto donc ozomona ba mabengo nde tozoloba abimi libanda 100 jours na biso mwana nsemi yo eko bima mama la kana leli banzela nzela bongolo ko lekate nzela batu bakendaka neti okende campus so okende côté ya ngaba wana impraticable yolo kutu ko lobate mais aujourd'hui banzela kitoko pont oyo auto inauguré pont yo Lumumba kimai pa que notala ndeko na ye kizengo auto kufa pe en son âme pont wana moni ezaki pont historique yango mtekabola ba mboka ebele ya biso ba province ebele pont wana alobaki na biso ke so tokena soko za français ou française okozwa su visa na ambassade kitaka na Kisasa okuta makamyo sukuna ta banyatelo to kitina kasumbalesa cha zela 100 jours zela 100 yango na balobaka tika 100 jours mama nga eloko eka musangai ye président na conscience na ye ayebi ke akoyi kobongisa mboka na 100 jours te pourquoi ye apesi batu délai à 100 jours parce que azawana peut-être akopesa sous 5 ans 10 ans mais après 100 jours non président ozomona ke 100 jours ngo ezo simba te banzela ngo eza bozo sa makambo pressé bozomona te ke 100 jours ngo bobeti nango tango apamba ezaki étiquette mama 5 chantiers kutu bosai nango 18 eloko malamu esamite ngo na 100 jours nde ya obongisa mboka vraiment même yo so atio président na 100 jours yo obongisa mboka ozo comprendre te 100 jours les étiquettes oyo même Macron oyo ka tiba français ba pesi 100 jours François Hollande ba pesa bango 100 jours président nyoso mokili so akoti na gouvernement pesa ke 100 jours tela ndenga ko sala orientation ndenga ko orienter mboka ya biso déjà to sepeli déjà pour tout moni non mais yo muto sepeli te ba congolais nyoso non biso tozo zo ba via ngana mutu te non ngana za mutu ya mutu te moi je suis au milieu du village mais biso tozo mona pe tozo tala pe banzela ngo biloko bo sala pressé nzela ngo lobi ba sinon ba solo na 18 ans ba na nzela batonga ngo kaka donc dans 100 jours ne ko kiti bongo cathédrale kutu ya Notre Dame ba lobi dans 5 ans ba zo sango pombongo ezali mais biso za 50 za 100 jours biso 100 jours kasi différence dango yango wana 100 jours ba tie béton ba sinon ba vanda na pendant 18 ans ba tie attaque ba kula te lokote mais biso 100 jours béton facile béton pene vandi wana si béton ne ko si bakoko na biso wakuta ngo omoni mama moko alobi mama moko bo jeune moko yo muta côté kuna o muta présidente non ozo va par na ye naza te nazo so par ne pona moni ba effet ezo sala ma bien mama nana ndimaki ke mutu lokola nani Moïse Katumba ko zonga na Congo
nenga chaka bila mal à l'aise akoko zonga te mais lelo azongi syndicat dokolo oyo aza millionnaire azaka na ngola wana azongi na kisasa na kisasa bino kozonga ba preuve ba combattant ba alaka ba combattant na so basi ba bala ba combattant kombe se sila nango ba batikala ba na soni yo Tchatumba kiti na kisasa yo tikali ya combat zo continuer ka déjà banda kala combat ba combattant so ba bala ba combattant na ndako kasi moko komo na force combattant petit na ngai mikondo akenda ko bala na Allemagne famille moi c'est tuneka oh tout monde akoza combattant abiso koza combattant ko bala moi c'est atiki na ke bala moi c'est donc basi bati on est combattant et les amours soni pour nani combattant za bokechu eza eso eza petit na ngai police les zino so ka bandi ko finga bato ko zo ba combattant au mona mona mkazo finga mukolo lokwa na film donc na ozo sentir na niveau ko finga wana obi oh mais muto za na poto muto tinake na poto ba keno yekola bongo boy nani o kaka combattant donc combattant lingolo ba impoli mépris dénigrement ko banga mutu te yo mo opposala ki combattant non ngala zaki réfléchir na tako na yo ko mo banga la wende biso to zaki wana kati wana na zaki mutu na ko telemela ba réfléchir de mikolo te bandaka mais na so pour la ngala zaka courant contraire na bango makamo bango balinga ngala linga te to beba na bango mais parce que bo beba na ki yango wana o comment réfléchir makamo bango bazako linga ngala linga ngo te violence te ngala sportif tala omoni moko ba combattant amenasaka na Bruxelles à l'époque obi na silika po nde amenasaka ba beta masa mo combattant na Paris aw ba kelo beti na Bruxelles na yoka soni na yoka pasi parce que bitumba eza mabe ko bunda boy ba to mona ngo fasi po bino bitumba te biso ba sportif ne to valeur bitumba elo kwa soda na bi valeur licence civil bi valeur licence te ba to mona ka fasi to ko beta yo to nganda ko yo be scro mona ba vanda ka ba komanga na ba komo komana Facebook na se soko sale mission mona ba to komanga mona komi otufi komo ne tufi ba mona ba sali ba fo face ba ngona ba ba za makasi ba pere bango na petit na héritier wata benga ba lâche do bango wana mais ngala ngaki bango te démarche na zako se bana to ngala ngana démarche ya pacifique to vanda to solo le to solo li mboke ke bien le no Félix Sekedi 100 jours elengi akolo akuti makaba na si wana yo mtozolo ba alors tozo oh bino batala mu ko samba na président na bino ngai na zaboe yebisa président na bino na ngana za mutu ya mutu obike président na bino abini Martin Fayulu na luketo ko lekala héritier na fali azobina ko lekala na JDT anuketu abini azongi na kisasa sikotanga azongi na kisasa solution eza nini omoni papa Tshisekedi ti lelo akufa za ko réclamer vérité les na zoate bon ya ko zwango président de la république ye wana yo mondi wana opesi ba convocation aya ko répondre comme banga au peuple bokendo tika ngai tawo luka makambo na peuple conformer na makambo mboka to avancer. En tout cas merci beaucoup bandeko balandi to komi penda na suka émission na biso na lingi na préciser loko moko ngala zali mutala mukate na za mutu amutu te moi je suis au milieu du village nazo sala émission oyo ezali par rapport à ba réaction ba question ya bandeko bazolanda biso et en plus tozo mona pe makambo ndenge zo le kalambuka na biso alors to komi penda na suka émission oyo soki okotala ndeko na yo Bokechu okotala ndeko na yo Bishop Tchatumba okotala bandeko na oyo Monique bazomeka ko déraper par rapport à ndenge makambo ezalaka okoyebisa bango nini na koyebisa bango ke wana eza poto oyo bango balobaki ya 35 ans bango bazalaki ya eza faux poto yango no moyi to komi lona yango lelo omoi ngana zo condamner ba Karine Mokonzi zo condamner ba Grace Mbizite bo ba finga nan ba finga mitefu ba finga batulitu makasi po ba modèle na bango déjà basali ototanga wana bango ndo akomba modèle ba soko monika mutafinga ka bato oh Bokechu mutafinga ka bato ndeko na ngai noko na ngai so bango mibale wana nde ba komi ngaski yo sala nga pasi parce que baza ba père de famille bazana basi eska babaleli bazana bandeko bazana bantourage moi eloko zo kama usanga tant que congolais za na poto na okama mutazo finga batu boye asata na mutazo kolo azape na bakoko ndengiri batu ko c'était que papa démarche eza bien te batu bana na yemo ba mona et comme normal na poto kayo ce que va ya poto ba bazoloba ba kaseki OK poto siko biso tolingi makamate biso tolingi soko za na likamo mali yana propose loba oye awa na bosomi ya mboka te Félix Tshisekedi osali mabe pona likambo tel tolingi osala ngo boy to sala ngo boy c'est ça le Congo parce que to fandi 18 ans 18 ans ya Kabila ata prophétie mongo bimaki te oh Kabila ko kufa soko meka bomba kangi ba bomina famille yo moni muta lobaki prisonnier lobaka boy Jean Pemba meka loba boy ba chena la ye Moïse Katumba tuba sereng moko taki ya Lubumbashi kimba una poto na ye ko so traitement asoba Kabila nana zakolo niye moko sera du peuple nani Martin Fayulu ba beta flashball ko to talita manenge vimba na makama moko na zabona kuna bazako sakana te frak diongo prison oyo mwana semi kuna biso Congo libéré Congo déjà za na bosomi déjà o bazako loba o Congo ndenge za wana Congo ezo occupé lukuta soki mboka ezala ko occupé ezaka mboka o bomoni drapeau ya Rwanda na Congo yo mama Liliana
partout ozokoleka na mboka ozomona ya Congo tuna bango drapeau ata ya Rwanda ou ya Burundi ou bien Angola amona ngo na mboka nini ezate. Donc c'est ça l'occupation. Mais so balobi nanga infiltration ezalaki oui parce que tozaki infiltrer na bikolo mususu tokobenga na bango malem avec notre frère au azu système auto que non malem. C'est ça le Congo. Mais so totikali kaka na poto tolobake kuneza mabe bongo na kobongisa ngo. Alors biso tozala photo za modèle to ando pesa leçon ya morale na bato na poto te démocratie ezali ndeko na biso azui pour 5 ans bon c'est après 5 ans na misuba kozwa mais on leto finga po eza izo refléter poto te bato ko banga ko poto pour na comportement okuta na bandeko na so finga kawana o ko finga eza arme ba faible puisque finga na ezo l'accès éducation ya mutu ba misu mutu aza bien éduqué au tema na télé boita ko mo finga ba wana babaka impolitesse ko baka ba misu bazana impolitesse ko tungola bango ya otu bina ko tungola banda na pombe banda kisasa yango na ba ko changer te ata bolandi ndenge ba ko changer te botika la ndengo na boza minorité bo finga no ne bo finga mais boyeba ko finga ezala ko lota mona camion ezana frente oko tuta na à tout moment lelo zo finga bato ba ko na pouvoir le ba ko na ko ozaka na ba problème. Moi je préfère to sur l'ensemble to fanda ensemble to sur la o ezala ko longola to longoli o ya ko bakisa to bakisi. C'est ça le Congo de demain yango ne nazo proposer na bato. En tout cas, merci beaucoup, Bandeko Balandi. Comme j'ai dit, tout était bien qui finit bien. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Déjà, je remercie Yaya Nampeso, merci. Déjà, oh, lobi ka mukie, mais naebi ke batu bele balandi biso bameki kozwa moi ya mutuya. Alors, naebi ti soki okoki kopé sama bambote na bandeko bazo reconnaître na moment. En tout cas, mbote na ba sportif nyosu bazo landanga la maman de 5, Carmel et Carmelia, Chrissy Vimboma, Melvin Mboma na Luanda, Denisia na Paris Blessing. Vraiment mbote mingi na ba sportif petit na ngai ani eshiki mutete la sans hydroquinone logo la petit nanga na no diamant noir ba boya produit nani petit nanga na Jerif na Deje Fernanda elenya ndengo wana nani suzwa petit Limbondo ba pire petit nanga merci mingi na Papi Gene Willing Tsonga le grand producteur fédéral ya INC Monsieur Biongo mbote bele place ozali vraiment fédéral ya INC sala musala ngo sala ozana soutien na biso yo moko lisu mama Liliana en tout cas na pesi mbote na chaîne na biso Congo Univers et puis émission na biso bonsomi ya mboka tozongi on est de retour en tout cas bateau baza partout bo s'abonner déjà de retour boza déjà ko sepela boko tous les coups sont permis. Ceux qui posent la besoin quoi le droit de réponse lukaka kaye benga eloba na yo tokoyoka yo tokozongisela yo. Merci. En tout cas, merci beaucoup Bandeko Balandi. Déjà moi je remercie Naïb Sibinoke, c'était chaud. Donc sur ma caméra pour la première fois, hein, moi c'est la simbi caméra technique. So beaucoup moi na ba image avec toko boyeza grâce à Nanou Diamant Noir. Déjà on a opé merci, une femme sympa, une femme simple donc à la qualité belle. Donc Nanou na peso merci beaucoup na ndenge opé une opportunité à filmer nanga émission oyo na pe simbote nanga bandeko nous besoin reconnaître nga de loin ou de près. Na pe simbote na famille nanga, na pe simbote pina na Bishop Chatumba, na pe simbote na Papi na pesi mbote en tout cas na batu nyonso ba on a bosani bino. Je suis désolé, peut-être à la prochaine na koyo ba na kopesa bino so ba mbote. Si tout va bien, on se retrouve à la semaine prochaine. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir.